naïf sarabino soki bomoninga bozala déjà ya kosepela bobanda déjà kosepela po nazali koyela bino kaka makambo ya bien makambo oyo eza vraiment important pour na beauté ya mwasi fike beauté ya mwasi basala yango bagete beauté basala yango vraiment bagete mais avant tout nalingi na remercier Papa Lion vraiment oyo aza vraiment number 1 na kati ya Rwanda na nyonso etali marketing communication ya Olga Kabelu et puis Tosha please place aux abos de merci pour la conseil pour la implice oyo zali ko mema na kati ya Olga Kabelu abu esikozali abu vraiment oza vraiment frère pour nga merci pour la nyonso zali ko sala pour na Olga Kabelu en tout cas bandi monangai na olexa tamilité lelo to ekolobela likambo ya periki ya les frontal bandi monangai en tout cas bandi ko s'abonner bo liker bo partager soki oza na idée mususu okoki toujours oya kotika na ba commentaire oya ko fingate le yaka ko baksa implice po osunga pe ba mususu bi osunga même na ngai moko peut-être to yebite po mutu ayebaka nyonso azade toza na la main d'or de bozomona awa la main d'or ye na benga kaye la main d'or po yeso asimbi periki na yo soka poser yo periki soko bongi te ah voilà kende koluka famille bo ye vraiment en tout cas soka simbo il faut bima kaka kitoko bande ko na ngai to lexa tamilité bo mona makambo nini to ye ko lakisa awa to ye jise ko lakisa ndenge nini mutu ko kata les frontal na yo ndenge bozo mona awa bo ndenge nini mutu ko kata les frontal eloko ya liboso oyo po na moni ezo compliqué batu mingi na lakaki bande ko ebele batu ba client na ebele ba bengaki nga basengaki ngai nasala video oyo mpona kolakisa ndenge nini tokoki kokata les frontal et puis na tisi oyo filet oyo ya kati et puis ndenge nini tokoki kotia élastique na biso awa po olata perruque sans col. En tout cas nazali kotika maloba epai ya la Melor. Merci Olga Kabelu. Tuweka kulakisa comment on peut utiliser perruque sans col. Premièrement, élastique na miso ya tozotonga élastique oyende mutu perruque ye nasi biloko bomoni perruque ndenge eza na kati oye ti place oyo esukaka litoi oye ti na suka nango ozwi opposé élastique na yo na mopandi ya litoi likolo ya singa po perruque nyonso ayaka na élastique na ye oyo eza élastique eya deja na toka oyo biso totongeli perruque oye likolo ya toka elakisi bonnet oye likolo ya élastique oye na bonnet obandi kotonga na bacoin obandi kotonga élastique na yo obandi kotonga élastique bande kona ngai importance le temps la main d'or azotonga bolanda ye pena très bien botala ndenge azotonga élastique importance ya kotonga élastique na perruque ya les frontal eza les oyo eutaka na litoi ya gauche ti na litoi ya droite donc eza les ya mobimba babenga yango les frontal donc litoi ya gauche ti na litoi ya droite importance ya élastique eza po otia lisusu col te po oyize lisusu col te vi ke bacol ezokata biso basuki awa liboso boye bato mingi bazokoma bandikola bacol ya kotia bacol nde tokomi na système mosusu système ya kotia belastique na baperruque soki otia élastique na yo bien ndenge la main d'or azosala soki olandi ye mpenza très bien la main d'or soki mo eza
Oh, l'accent va très bien. Na yeli sous na deuxième côté. Na si na tongi côté au ya droite, na yena côté à gauche. Na zo tonga kaka la même place. Na se ya place ya likolo ya singa, na yesu na partie gauche, na yesu kaka likolo ya singa na biso. Tozo tonga élastique. Élastique yo permettre yo tango rolata perrique na yo. Tango rolata perrique na yo et serré perrique. À ta place aux armes pepeza ya makasi moyen perrique na yo kima na mutu ezate. Comme peut voir ko benda au perrique. Moyen pe perrique elongwa ezate pour élastique on da ko permettre à serrer perrique na mutu ya mutu alati yango. Tant on a sisi botonga. Donc élastique ils ont joué rôle la monene na perrique qui a l'aise frontale bande na bobo santé oyo eza perrique qui a l'aise frontale et puis na modi awa boye pour vendre bien a kokenda ngo vraiment boye très bien la medo sunga biso kena ngo bien o la kisang bantu pour soki otongi okoki pe kosuka nango kaka boye kosuka nango boye ou bien soki pe olingi oye lisusu awa na côté ya C okoki pe ko bloquer, ça dépend ya mutu ye moko ndenga lingi perrique na ye et serré parce que ça pe na batu mususu alinga keloko serré makasi te eza pe na mutu mususu alinga pende loko fo et apertar ye serré makasi. Okoki susu ko condamné awa na se élastique na yo. To silisi to kati. Soko sombi perrique. Oye ye na filet. Na sibile bo moni to zana las frontal na biso. Na kati na ye ezana na nini bonnet filet ya nani ya bonnet na biso. Siko moi to lata nyonso mibale bo ezate po na chaleur. Non seulement pour la chaleur, non seulement pour la chaleur. Soki obosani ko kata filet na yo perrique evandaka bien te ebalobi mape ya kovimba na mutu ebaloninga na yo et soki osombi perrique moko oyo eye boye nazolakisa siko ndeni okoki kosala okokata la main d'or apa koningana eza nini evimbaka na kati ifo las frontal ebima plat lokola suki na yo moko ya mutu jamais ekoki kobima boye olati yango ezovimba epesa beauté nango vraiment te yango wana tolingaka kokata siko eza mpe na bato mosusu ayebi kokata te nasi bino mo bomoni nde totongaka na etongeli il faut las frontal akangama na filet na biso so ntango yo okokata koloba te mba moko ye okati place oyo batongi na machine non il faut olekisa mwa mokie nasi bozomona nde na kate il faut lekisa mwa mokie pour permettre las frontal à se détacher te na filet na biso nazokata nasi nazotika partie ya filet mwa mokie na kati pour permettre las frontal na biso et se séparer te na filet na kati filet nasi bino mo bomoni na kati ndenge tikali na élastique kaka na las frontal na biso sikoyo bokomona nde nini mama Olga esengeli ameka po toyeba lolenge nini tolakisa bino ya kokata filet oyo ya liboso po mutu mwaye alata boye na filet boye eza te filet oyo esengeli tokata yango lisusu epo tokata yango esengeli alati ya mama Olga na mutu nde bokomona lolenge nini tokoki kokata filet na biso s'il vous plaît mama Olga kokoki mpona kolata perrique otie tu perrique osimbi on a position na simbeli boye après osimbi élastique na yo oyo okotisi mala moko soko lobi okotisa yango na boye osala mutu passe le plus facile osimbi boye ozwi élastique okotisi mbala moko omona ke perrique evandaka mbala moko bozomona bino moko naza kuna italatala te
mais vu que na cible qui ont déjà bongo et que des balamoko ils sont balamoko na mutu nanga bongo de la medo boende de mama Olga la cible to peigner auto kata esengeli to peigner ezomo ande na to peigner o kabelo fo ko peigner kango so ozo peigner kabelo te kabelo baloko mayo makasi kabelo ya enda za kabelo moko fo ko peigner na peine o eza pe ya munene bile mo bozomona na peigner sikone na kata file na ngai nalina kata file na ngai na okata file na ngai nasi bozomona ndenge la frontale eye na dessin déjà nde batongeli aye na dessin o nde bomoni nde batongeli ezo dépendre na mutu na mutu mutu mususu alingaka ne basuki o ebima boye te mutu mususu alingaka yango so mpona mama Olga ye alingi na ye yango na okata ndenge nini na ye awa place file na biso ebandeli na bandi kokata nazolanda kaka ndenge eyeli ndenge batongeli yango ndenge couture nango ezali okati la frontale na biso nasi bino mo bozomona la frontale na biso yango esi ekatani po mama Olga alingaki totika oyo ezopermettre ye akosala yango modele akobenda yango na gel esalaka dessin boye akobenda yango na gel donc ba baby air okoki kotika soit okoki kotika te oza obligé ya kotika ba baby air te soko olingi kotika ba baby air te ozwa kaka mai yango mai tokati file na biso ya liboso sikopona mama Olga alobi totia ye modele ye aza na plusieurs formes okoki kotie le modele ye alobi totia ye modele ya pembeni ezodépendre ka nde yo ozopenile suki na yo forme pe ya modèle oyo olingi ngayo nazopenie suki na ngai soki ndenge ozopenie suki ya inde omoni ye neti aza mwa makasi po ye aza endule aza kabelo moko aza endule ayaka na bacrone mais akokoma pe lisi ezodépendre na yo moko soki osali ye brèche akomi lisi mais soki opolisi ye mai brèche laxi brushing vu que moni ya vandaka na Luanda donc bamo mosusu azo utiliser azo lobango na portugais brèche laxi brushing soko bando peyer omoni azo kangama parce que aza kabelo ya inde aza kabelo oyo original opolisi mwa mai mokie omona nde na osala opolisi mwa mai mokie opolisi ye ntango osisa kopolisa ye openie mwa ndambo ozwi huile nasi bino moko ozomona ozwi huile otie mwa ndambo huile na maboko mingi te parce que huile mosusu mpe ebendaka chaleur ofrote na maboko omeshe ekoma kilo te ofrote après obandi kopakola ye na suki na yo nasi bino nazomona ndenge nazofrote na suki na yo osisi kofrote ye huile siko azopermettre kabelo na biso akoma lisse
ozomande na okocha kisanola kabelo na biso azokangama te azoleka mbala moko oza na problème te yo sisi kosanola kabelo na yo là okoki kobima téléspectateur eza na eloko mosusu oyo bato bayebi koutilize kabelo te après avoir kobima air nyonso kozonga eza na butu kobosana te kopenye kabelo il faut kolengela ye aza eloko moko il faut kopenye ye okoki jamais kolongola periki chapeau na yo oke kotia ye place oyo bombaka ye non ntango olongoli ye ozwi lisusu kisanola openye ye lisusu openye ye so osisi kopenye ye il faut luka esika moko oyo okoki kotelemisa ye soit na mire soit na manteau opposé ye suki aza kokita akoki jamais kofina na olinge kaka boye ayesaka mpe suki makasi suki aza original mais abando koma makasi abando perdre pe brèche na yo oyo osalaki ye soki olongoli periki na yo na motu avant olala il faut oluka openye ye ntango osisi kopenye kitoko oke otie na manteau obombi ye malamu elobi mpe okoki su kolata ye sans même coûte olekisa mpe peine parce que aza déjà bien gardé wana omona periki na yo ekeumela ekoma makasi te. Merci la main d'or boyoki bino moko conseil ya la main d'or ya salaka na salon nde yango namonaki naluka ye mpo aexplike yango susu comme il faut mpo eza mosala na ye donc namonaki nalukela bino vraiment spécialiste oyo elukata laisse frontale très bien pour comprendre yango très bien. En tout cas natotiki bino merci na bino nyonso bosabone bosana te kolike bosana te kopartage bacommentaire na bino eza très important mpona biso po peut-être tobosanaki koloba eloko moko boye oyo oyebi okoki mpe koya kokomante mpo bato mosusu mpe bayekola ye biso mpe tobakisa implice na mwa moke oyo toyebi na moto nyonso oyo akutami na problème na ntango oyo bobosana te ke sel oyo apesaka kimia eza kaka nzambe oyo avandi bisika eleki likolo to chapitre. En tout cas encore une fois merci beaucoup. Allez, bisous, bye. Mama, onima kitoko olga kabelo. Eba mama, kabelo kitoko olga kabelo. Partout bozali. Ah, tu as un système, il y a internet. Tala, ah, tu as un poteau, mboka qualité. Ah, munela contrôle ka. Kabela mabe, et le à la frontière, et qui te l'aéroport. Voici. Ça de Gaulle. Mais bon, quand on a lobby, Olga Kabelo. Kabelo, il y a original, il y a solo, il y a Milai, il y a ma mère boss. Na talo malamu. Ce qui est quand il y a l'internet, partout Zali, commandez Kabelo na yo. Il y a Olga Kabelo. Tel numéro. Et comment il y a Benga, Batindelio, Ufutimbo na yo, To, Ufutimbo na yo, Batindelio, Kitoko. Kabelo a Kitoko. Olga Kabelo. Oye, c'est la Kakardashan. Olga Kabelo. Oye, Beyoncé a Chaka. Olga Kabelo. Shakira. Kaka Olga. Shakira. Oh.